Nasombi yango, nakolongola mbongo, nakende kofuta kuna. Nafuti, akobima na ye, azali mobali na yo. Biso opekisi yo te ke olongwa awa na ndako, mpo makambo esi esila, esi esila nango. Ngai mpe lokola nali awa na nkombo ya Nzambe, lokola na kolongola na kanda na ebale te, motema na ngai eza pembe. Nani kuna o? Oh. Ah, ah, cousin. Boni bovandi ndenge wana, maboko na matama, lokola bato baza kosala likita? Bon, d'accord, grand frère. Yo mpe Boni okomaki makambo ebele ebele oyo ngai nakoki na bino awa yango boni? Yo okomaki mokolo nini? Ngai nakomaka bakala. Oh. Kutu nazolengele kozonga mikolo oyo boye. Heureusement nakutani na mwana oyo Kaisala, moto ayebisi ngai abi Ebale aza na kasho, bakangaki ye soko mpona makambo nini to boni. Ngai mpe kaka baproblème yango nayelaki te, kaka baproblème na ye, naye koyoka bakangi ye, aza na kasho, makambo ebele ebele. Boni kuna na mboka, otikali bango malamu? Oui, depuis nayaka wana, natikali bango nyonso tu malamu. Donc nasisi makambo na ngai, nalingi kozonga. Ntango nayoki makambo na Ebale, puisque biso ne tokutana lisusu te, hein, ye alingaka kosentir ngai te, yango wana ngai kokomela ye, nalingaka lisusu kokomela ye te. Ah, grand frère. Bon, Tika lokola kaka nayoki aza na makambo. Makambo, natiaka na ngai mpe motema mabe te, yango wana nakomi kaka naya koyoka soko eloko nini eza koleka na Ebale. Komi nayoki te aza na kasho. Nga mpenza comme mpe baproblème yango ndenge esi ebandi nango, nayebi nanu mpe te ntina nini yango mpe bakangeli. Nakoyoka kaka ke soki badiamant na kati, soki bamakambo mosusu wana na Badiamant? kati. Nayebi mpe te. Boni ye akoma kosala na comptoir ya badiamant? Bakangaki kaka baya kotekela biloko na mosala. Bon, ye abimisaki mbongo ya compagnie, asombaki babiloko yango. Konayaki soki atekisi, azwi babénéfice, azongisa mbongo ya compagnie, oyo etikala wana ezala lokola ya ye moko. Makambo Biloko mpe mpe ya batekelaki leki. nzoka nde ya mabe. Le bake kosala contrôle kuna epai na bango na mosala, batala na caisse ne boye, 6 zaire ya pamba, 200 000 eza te. Donc azwi mbongo ya compagnie, asomi na biloko wana. Mpo na ndenge ya mabe te, grand frère, c'est-à-dire andizona kasumba. Koma mbongo ya mabe te. Ebale azali kuna, aza kosala esika malamu, azwaka mpe mbongo mingi. Eloko nini mosusu akende kotia mbongo na nini, maboko na mbongo ya compagnie mpona kokende koluka makambo pamba? Bon, ça va alors, eza combien? 200 000 zaire. Heureusement ke natikali na ndambo na mbongo mosusu oyo ngai naza kolengela mpona kosomba poste téléviseur, nakende yango na mboka. Problème na mwa ezali te. Makambo ebele ebele wana. Ngai mpe lokola nayaki na bamarchandise na ngai, nakomi kaka lelo mpe na ntongo, me bakami eyaki avant-hier. Lokola soki naye boye, nakokongola nano bambongo nyonso wana. Soki nakongoli mbongo, yo mpe omonani na ndambo oye kotikela ngai, tokoki kofuta te. Non, problème ezali te. Bien que alingaka kosentir biso famille te mpo azwa ne bomengo, kasi na kati na makambo boye tokoki kotika ye pamba te. Hein? Moto na yo ata aza mabe, ma okoki mpe kobwaka ye te, ata asali boni boni. Ça va alors, tika nazonga na ye mpe na mwana wana oyo naza kovanda kuna epe na ye, hein? Ye mpe atekaka na zando, nakanisi mwa ndambo na mbongo ekoki komonana na ye plus oyo ya ngai. Bon, yo olobi ozo kozwa baniongo na yo, sala mpe nokinoki, puisque nakoki kondima te ke Ebale akende kolalaka na kasho mikolo mingi. Asasa mikolo boni kuna? Asali déjà poso mibale, alingi nakudia. Poso mibale obimaka, ngai nazali awa. Poso mibale te. Poso mibale wapi? Oyo kaka nautaki kozwa mikanda kaka na bacommerçant oyo bautaki koya mikolo eleki. Asali kaka mikolo mibale. Yo. Pamba. Oyo makambo no na mboka mpe esila nano te. Bilumbu zole, bilumbu zole. Mikolo mibale, oza koloba poso mibale. Mikolo, ce n'est pas poso. Lingala ya pasi. Ah, akeli bon. Alors ngai nakei, nakende oyo kolanda mwana, soki asi azongi. Omoni papa, ndenge nayebisi yo, soki mpo na ndako sikoyo, moyen tia mutu na ndako awa ezali te. Nakozela bagendarme, soki baye, babimisi biloko nyonso ezali awa, bongo nakotia mutu na ndako. Papa, est-ce que oza koyeba nga? Soki nakotala elongi na yo, lokola se namona yo pai, me pai mosusu nakomona ozali na leki te oyo lokokani boye, mpo mokolo bakangaki citoyen Masumu, mwana mobali moko azalaki lokokani elongi. Bon. Je suis l'inspecteur. Ah, chef. Yo kolo lopango oyo? Ngai kolo lopango wana. Bon. Mais naye mpo na enquête, makambo nyonso elekaki awa. Après, yo il faut okende kosamba na parquet ndenge nini obombi miyibi awa na kati ya lopango na yo. Papa, ngai? Bafundi ngai. Te mais yo kolo lopango. Nayebi likambo te, tala Nzambe nakobombela yo te, nayebi likambo te papa. Mais tokokende oloba soki ndenge nini elekaki. Bango balobaki ngai. Oui, na ye nakokota na ndako oyo, ndako ya citoyen Masumu awa te. Yango oyo okota na ye. Nasala enquête, biloko nini etikalaki awa, soki mbongo, soki biloko nini, nayeba makambo nini eza na kati ya ndako Masumu. Après tokokende na yo, soki nasilisi nzela moko ti okende kosamba ndenge makambo elekaki, ça va? Likambo te papa. Bongo ya kozwa nga kaka. Kasi papa, keba na chambre wana ezali kuna. Attention! Soki ozali kale, wana okokota. Soki ozali kale te, kumeki ko. Po il y avait une femme qui etait ici, elle voulait entrer dans la chambre. Justement, boum! La sainte était disparue. Attention papa. Papa. Okotaki kuna? Eh, moni ngai nakokufa na lopango papa balobaki papa. Papa, yo ntango ozalaki na kalasi ozalaki makasi na genre et un nombre avec les noms auxquels il se rencontre. Hein? Papa, otiki diplomatique na yo kuna. Papa, Nzambe moni. Papa, balobaki kokota na chambre oyo te, bongo ndenge nini? Papa, otiki diplomatique kuna ko? Eh, kodéshabille te papa, kodéshabille te. Te, ma. Eh, eh.